Nadana sengo moko fati beton ndamba pambola yo sala musolo kende likoso Soi-disant, bon, naza licencié, naza docteur en droit, naza docteur en économie, naza gradué, mais bazo yiba, bazo détourner soni. Makala o combien de présidents balekani abayebi yango te ye penda ye kolongoso na système mboka to comme bata ville lelo en tout cas nzamba batela ye asala akuto kugana mai Natondi bino botondi mingi na bokuta ni susu kozala oboso ya baitandola bino na bainyoso bozwami libanda ya mboka na bainyoso pe bazwi penza na kati ya mboka na bomesano penza ngai wa bino Ange Kashila na bai openza bazunga mokolo ya yambo to mbala ya yambo na binga bongo na kombo Ange Kashila moko ya bino wapa kopesa bino basango na ndenge esengeni ya bosolo okwa mafinga tofinga kate kasi bosolo ndi akamboka na biso po akolobela penza bosolo ya mboka na biso kasi na bolukiluki nde esalaka ngai wa bino Ange Kashila po akoluka bai openza balambaka bilubu to bamesala pe akoloba makambo ngo ya politiko nde esalaka iti napusanaka pembeni kasi lelo nakozala pembeni ya mwana mboka wazali bongo secrétaire général adjoint ya chargé politique ya Gisaya Lingomba ya UDPS abengani bongo na kombo ya Bizibu Balola yende penza tokubeta na penza masolo yango na mokula lelo mwana mboka penza Bizibu Balola topesi yo mbote peto ya mbio malamu na pesi mbote pende kuna mwasi mwana mboka oza moko otaka penza makambo mingi peto moni kombo na wela kisete yo tali makambo etali penza politique mituna ya politique kasi ngana kolanda na nkotela openza pamba te mituno batuna ngai nazala pesaka besango pona koyebisa bato soki bato baleki liboso pona kokosa makambo ya mboka na biso nde na yaka na lombango po ete nalongola bango mo eloko ya lokuta wana kasi penza makambo tali de pesi ngala naza penza libanda mwa mingi yo za na kati bokeseneza mwa mingi kolongwa Augustin Kabuya na place azalaki ya bolobeli makalingomba IDPS tango amati mwa likolo kasi mwa lidusu esalami lolenge nini communication eza dusu ndenge ezalaki makasi penza te pamba te makambo leki ya ndenge na ndenge ebele tozeli pe toyoka bino toyoki bino te tokopesa ndakisa makambo ya Noel Chani ye azali moto ya Lingomba IDPS te biso bapanzisa ngo toyebi pamba te toyambaka na ye tosololaka masolo na ye ye apesi mayele na ye lolenge nini bakoki kobatela mboka pona kobatela mboka esengeli kobatela bakiti songolo pakala kasi bazwi kazaka wana balatisi IDPS tomoni IDPS avandi tobi IDPS pas azwi masolo yango otolika mobuni tomoni ndeko Fridola Mbongo alobi ete tata ekolo Antoine Tshilombo Tshisekedi akozala lisusu te na makambo na maponomi ya 2023 ekasi mankoma to constitution likondi mobi kopesa ye pe ndingisa ya kozonga lisusu mpona makambo etali maponomi tomoni bino pe bondimi eloko wana toyebi te eza mwa nkokoso to eloko nini bokobanga koloba pamba te biso toyebi bino soki bolobi ete mwa eloko eninganaka ndeko nanga mwasi otuni ete ezali kobanga koloba to ezali boni nde botuna tuna liboso eske d'abord biso bato tobundi na kati ya mboka oyo konta ba dictature nyonso ya kati ya mboka oyo biso IDPS penza tobanga koloba biso bato Mobutu tobanga Mobutu te tolobanga Laurent Désiré Kabila te kabange tolobanga ye jamais na basoda na ye bongo lelo nde tokobanga awa biso moko na kati na biso azana bokonzi ezali bongo te ezali kango kobanga te mais liboso na olobete pona nazongisa yano na motuna na yo par rapport na communication na biso na kati ya parti de pes omoni lokola bokesini ezali utande ko secrétaire général bamatisa longo na communication après secrétaire général soki yo moni ete ezali bokeseni mais ekozala bokeseni mingi te ezali mpona nini ya liboso esengeli eba ete na kati ya parti politique mpe organisation nyonso etambolaka lokola bakambi bazoluka organisation etambola nga nazali boye secrétaire général adjoint
chargé des questions politiques et parti matrice de PES. Mon conjoint azali liboso nanga ezali mwana mboka Christian Kabuye secrétaire général. Liboso na etozana na président à l'intérim Jamal Kamunda Kabuye. Koza kosala lolenge bango bazali koloba tosala mosala. Donc bokeseni ezali donc ezali chef, comme on dit en français, chef fondé à Zakana vision. À modifier des stratégies de temps en temps. Awa tosala na tango yo, tosala boye na tango tosala biso moko toyebi. Et pour que c'est ezali te mais sur le tali lelo yo communication de PES de ezali. Changement ezali du fait que stratégiquement au lieu de ça le point de presse de temps en temps. Au moins mwana mboka secrétaire général Augustin Kabuye ça comme na matinée politique. Au lieu de les kananzela na bino bapanzisa. Alors ça la matinée politique, on s'adresse directement aux combattants de la base. Et le message passe. Et on va être tant que le secrétaire général de la salle matinée politique na ye awa. Bon ça la kawana bapanzisa. Au moins alors baka polele na kombo ya parti de PES. Et on va être d'ailleurs na makambo yo lobi ya nono le chani. Secrétaire général de la salle matinée politique awa alobela ki dossier wa. Makambo ya kasongana se kota ki nda ya gondima sekanda ya gondima ete bandimi pe bango ba kosimba kwamba te batiba bandai ko kotisa bino ba ndeko mazio tuni communication za est-ce que toloba est-ce que tozobanga koloba la question tout ça secrétaire général sala ka tendo semaine v3 5 sala matinée politique na lobiete biso bato to bangisa Mobutu kabila to bangisa ye kabange to bangisa ye malgré RMF leo ya donc tout le banga bison de to bangisa to mena pouvoir sikoyo to kiko banga mutu mokote donc voilà biso de peto zali kaka et on a à chaque fois que contrairement à bato musuba kanisa que non lutte cité la lutte continue yango bande ko tango ba ko tuna ngai comment ça va bana mbate ça va bien là à chaque fois je tiens bon ringo lokola tata na biso tu sais que le monde va tenir bon moi je dis je tiens bon on ani ata na tango tozali ko na tango tozana kati tozako de GPI oyo mukonza mboka alobaki nini tozako de boulone tango mutu azako de boulone azako fungola moteur ya mutuka n'est-ce pas que azako appliquer force azako toka donc musala ezako continue la lutte continue tito kosa ko de boulone moteur nyonso oyo kondo Mobutu atika Kabila atika na musuwana tout de boulone bilongo so mabe wana pays kozonga na rai nazala malamu et puis tango to mwana mboka kongo ko moja bala misa tuno mokolo changement solo et mona à ce moment-là vous allez voir que ça va mettre une de peste tout ça la musala abiso malamu kasi mwana mboka makambo tali penza ndeko Fidela Mbongo alobiete tata ekola ntonto Mbotisekedi azana makokili susu ya kozonga susu tempo na makambo tali mapono ye penda balongola ye. D'abord, tu es venu à la mboka oyo. Mutu akoki côté la mazala likolo amibeko mboka zalite. Conscient mboka na biso zale le but était président de la République. Et c'est là un mandat libéré. Moko une fois renouvelable, nous le mandat libéré. Au moins ni tango bato bakomaka mikanda oyo, surtout bato batango français mingi. Au moins na akoma phrase moko kaka moko ya wana eyeko balusa makamba. Makambo ya oyo balobaki alternance mais tozaki koloba alternance na tango wana monsieur Kabila Kabange ero wana asisaki manda na ye mibale esengelaki mutu mosusu akota kasi biso na tango oyo président de la République mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo toza kutu na katikati ya manda na ye nanu te sikawa déjà alternance. Mais comment comprendre? Abi po ete sala mabia ya zalate. Mais il soit d'atteindre les alors que constitution d'ailleurs est-ce que koki ko yebisa bato nyonso bazali na kati ya boloko bato nyonso bazalaki bapekisaki bango konyata mabele ya mboka oyo mais ka ko yebisa bango non que Tshisekedi Félix azala candidat ya zalate baloba ni baboloko na nation zaki kotonda ba prisonnier pour ba Frank Diongo nyonso bazaka bita boloko ba Moïse Katumbi konyata mabele ozaki interdit kuna bango mais grâce au président de la République bango nyonso bazongi na kati ya mboka
d'ailleurs natango tokola boy tozali na kati ya gouvernement moko na bango mabe ezali wapi. Ça veut dire que na banzi ete omoni ntango mosusu na maloba bamomo sobimaka na kokoma koposa otie momoko mais conscience clair biso idebese tozaloba kitoke na banzi bamonaki ntango secrétaire général asalaki mobembo à travers Congo central na ancien bandundu même on a qui ça tango aza converser ba comité fédéral bando mon à chaque fois avec ko présenter tango aza converser comité fédéral à l'anticiper lingomba ya commission électorale permanente na biso ba membre bazali chargé na ko préparer élection de 2023 au niveau interne au niveau externe. Le quoi la fonction le photo que na mapona na 2023 pour se payer au moins na tango sikawa bakotia bureau ya seni ya sika loi électorale bakubongisa wana toza penzani na asi ndeko to profiter pe to kota na isika wana te bato tokozela bango bakoki kopesa biso pena makoki ya kopesa biso mokambi oyo akokamba bongo lingomba oyo ekosalela biso maponomi na 2023 kasi boyokani eza te moto ekopela bao balobi te bao balobi wi toyebi te kosila ngonga nini bango nde bakosala ete Antoine Tshilombo Tshisekedi ya glissé to boni te makambo ya pamba te bowele eza makasi kuna. D'abord président de la rôle ya président de la République qui est des garants ya bon fonctionnement ya institution. On est allé attribution ya chef de l'État président de la République. Lokola mobeko lobi ete président ya Séné sengela utana société civile na sous composante na ya confession religieuse. Babandaki ba réunion na bango depuis un certain temps parce que nakanga tuone koyokana te toga kete bazaki compromis toza la compromis kasi babi kuna ezosimba te bao baboyi simbanga koto siko esali ete bayokani te bango nyonso wana kasi mbwa matala kosala boni na tongo ya lelo toyoki ete basi babongisi mokanda oyo il faut bake bakende kosala révélation nango epai ya bureau ya assemblée nationale. Matongo awa information suka ezande bongo kasi lobi pe toyokaki deja moto abimaki deja kasi lelo lisusu ekomi totika et puis singolo ebete ba discussion na bango nyonso wana ekosuka wapi mobeko elobi ete na assemblée nationale donc oyo bakobongisa nyonso singezala entériné na kati ya assemblée nationale soki kokoso ezali assemblée nationale nde kotala sikoto sala boni. Mais les alliés qui président de la République, c'est non, le président de la République après vous signez ce qui dossier on est dans l'Assemblée nationale. Assemblée et entraîné bateau va qu'on a désigné pour la carte à bureau. Ton carte à plénière, la CENI. On a des dossiers qui ici le président de la République pour assigner, à sanctionner par ordonnance présidentielle. Si on attend le dossier, il y a l'Assemblée nationale. mwana mboka atokende pe na makambo tali pinda bazuzi bakati makambo Olive Lembe bango bazaki na bokonzi ba mvula ebele amonaki tete bakokaki pe kobongisa justice kasi lelo penza bate akomi na ngoya makasi ya kitoko pamba talo biete bino boza na bokonzi bokokanga ka be mopandi moko oya bino bokotala te justice kosala mapela na ndenge esengeli te. Olive Lembe tabona loba ete na sepeli mingi na ebande nga na sécurité biso lingomba de presse sima ya mokonzi na biso kondo Tshisekedi mulumba to bundi mingi pona mboka oyo po tolongo na kata buumbu ezalaki na tamba Mobutu na tamba FDL na ba régime nyonso dictatoriaux ezalaki wana eza penza esengo monete mwasi ya ancien président de la République avant na kata mboka soki totuni ye eroyo surtout que na tango oyo tango bango bazwaki pouvoir afel azwaki pouvoir Mobutu azaki wapi mwasi Mobutu azaki wapi bakimaki so totuni na tango na pena nzinga na kati Afrika kawa na Angola so tuni président Edouard Baza wapi famille naeza wapi oko baza kati ya prison donc sengeli au lieu de critiquer pour critiquer mutu ayokeli bino mawa botika na kati ya mbozana ba dossier ebele vous traînez des casseroles mais le commencer et sengeli mama Olive amita la penza na kati ya tala
atteindre le résultat à 18 ans na kati mboka oyo bongo justice biso toza lokola bango te o bazalaki na tango na bango batindi kaka bande ko ebele bakota na kati ya boloko jugement kutu ezalaka te tango azoba bongo ndeko général Edi Kapene est-ce que maman Olivier akoki koloba na ye likambo songolo paka que justice ezali kati ya mboka oyo lingo lobe te ezali démocratie oyo biso oyo tokundi na kati ya mboka oyo nde ezali kosala ete maman Olivier Lembe to azobénéficier démocratie oyo bango balopimela biso bango bazobénéficier na yango otolo baboni biso badémocrate UDPS bientôt 40 ans ngai moko nazali 30 ans na kati ya 40 ans wana je suis très content de constater que toza na kati ya état de droit maman Olivier aloba justice c'est ça donc état de droit lingo te mutu na mutu azala na liberté d'opinion et d'expression sous réserve respect de bonnes vies et mœurs na droit ya mosusu elingo loba pe état de droit pe lingo loba te institution nyonso esala mosala na yango justice esala mosala na yango baparti politique basala mosala na bango lokolo oza mopanzi sango osala mosala na yo lokola mibeko lokola mibeko esengi et c'est fini donc maman Olivier a profité na démocratie oyo UDPS abondeli na kati ya mboka pendant 40 ans démocratie oyo mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo afungoli nzela donc nga na moni inconvénient te mais à mes populations oyo bavivre pendant 18 ans sous règne na bango bazojuge Fridolin Mbongo salaki mpenza asilaki kosakola na matanga ya moto auti kotika biso papa Mosengo alobi ete liboso ya tata ekolo ezalaki mpe ya message na ye pamba te mopaya mpe azalaki alingaki aprofite sasu mpe ayeba ete gouvernement eza na misolo ebele ekovivre malamu population baza na nzala baza na nzela te bana bakelasi malamu te donc vie ya population ezalaki malamu te ezalaki mwa message ya Fridolin Mbongo kasi kokanisa ngo na ya ekofo oyo akimaka kokima mpona yo ya kosangisa oyo na oyi koloba nini oyambi yango boni d'abord sine toyeba ete toza na etape nini na kati ya lutte na biso omoni politique oyo basengi oyo balobi politique eza domaine moko oyo mutu nyonso aza na vocation na ye ndeko nanga mwasi nzambe apesi vocation za mopanzi sango mosusu nzambe apesi vocation za molakisi esengeli kotika politique na bakolo politique nini koloba nini ozali sango osala kaka be misa sala misa tika politique siko nalobi te toza na processus ya kodeboulonner régime ya kala système nyonso banda Mobutu asali 32 ans Kabange asali 18 ans nyonso wana omona kitoke na 50 ans mboka ezaki na mozindo ya mabe siko mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi aza ko deboulonner aza ko longola boso lelo ndeko nanga mwasi mokolo lelo tikako yoka ke na kati ya boloko na kati ya Congo ministre ya na boloko na makala oyoka directeur de cabinet ya président na kati ya boloko ba ministres provinciaux baba na kati ya boloko oyoka wa vous n'aviez jamais entendu ça avant le régime Abisso tous a ko deboulonner de siko deboulonner parmi effectivement oui bien te ba malaise ezali na kati ya mboka oyo à partir ya tango oyo mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi alobaki ete gratuité kota na kati ya enseignement est-ce que yebi ete bato ebele na tango tolo aboye financement eza ko diminuer eza ko katana kese ekomiko konda pona nini na makambo toza kolobela entre biso et biso classe politique na ba église dossier wana et gratuité ezali na kati oyebi ete oyo babano futa prime wana balobaka ba prime banda depuis 1992 qui en bénéficie ça ne sont pas des parents l'enseignement est devenu au rabais les en débat ba gestionnaire des écoles bangonde baza ko bénéficier na mosolo wana
kanda mbongo euti na bitelo na siko biso to yeto le makambo wana esengelesi la to bandi déjà ko déboulonné oyebete kolela eza na bamarke ebele bamutu baza na colère contre biso mais biso tozali nde chef de l'état aza chef de l'état est-ce que oyebi lelo oyo combien toza na bamillions de millions ya bana bazongeli classe mpona nini baboti bazalaki na makoki ya kofutela bango te non bakotanga ingole bete makambo ebele eza na kati wana makambo ezali mpenza ebele mais tosengi na bandeko bazali kolela non voilà ça ne va pas ça ne va pas ça ne va pas esengeli batala réalité eza ndenge nini mana mboka Félix Tshisekedi azonga nsima te na gouvernement et puis boyebi ete ntango toloba makambo mosolo touti na gouvernement ya FCC cash gestion ya na tango oyo tango président de la République a institué IGF ezongela mosala moyi est-ce que na tango ya Kabila ndeko eloko moko tango koti IGF pe ezonginga lisusu Olive Lembe aza na raison na ya koloba ete justice ezotala bato misusu ezotouche te ye moko aza na makambo na este botola bato mabele tomoni mpe IGF akelanda ete moteke ye moko aza na raison ye moko bankete ete ye moko aza mokangami ndeko nanga mwasi totika justice sala mosala maye chaque chose ere nyonso tolobi état de droit totika mutu na mutu totika institution na institution sala mosala maye mwana kota na kati ya dossier ya justice na aloba na bokende kasi bango mpe basala mpe mosala mpenza mpe na mwa mbango te ngonga mpe eza mpe te mutu nyonso aza na droit oza na preuve ya kosaisir procureur na fait songolo paka na preuve ezali wana siko procureur moko koyeba kasi posa ya bato ekomi justice pasa ya mosala lokola IGF akomi IGF akomi ngo so osali kaka boye mbala moko ye afungwami akasali mosala katiki na justice soki eke efandi ekomi kilo dossier yango mpo etombwama ekende kosala mpe mosala na ndenge esengeli eloko nye kosala mpe malembe bongo omoni ndeko nanga mwasi na otoloba ete totika moto akosala mosala na ye ensio yosala mosala pas de problème atako makambo kosala na 2021 bango bakosala na 2023 na volonté ya chef de l'état waza na yango na pression na biso UDPS ya ndenge oza komona biso boye omona baprocès ebele bato ebele bakokotela kata bloko kasi toza na bosengaki na mwa lombango po ete batikela biso mpe biso bao non toyiba te tolia ata kolia biloko ya pamba émission oyo oza kosala na ntango oyo ekokende monde mobimba bazolanda biso eza teke message eza kokendela kanle baza kolanda biso bamoni ndenge population eza konyokwama kasi bosenga bayimboka ezake tata ekolakanga bango mbango atikela mpe bayimboko balelaka na pasi kolia ona tolia yango malamu pamba te misolo yango ekendaka epa bato moko eza nde justice nde kokanga bango kasi ye mpe soko atie liso likolo ya liso te pamba te biso bakongole mpe tosi tomesana na biloko tosi tomesana nango ya mabe mentalité na biso moko soki ezochange te etambola nzela moko na état de droit ekozala mwa pasi soki moto azaka na bosenga ya misolo ekozalaka mwa pasi te soki déjà likambo esi ebandi pourquoi ne pas croire ke okende ti suka notoloba na yo awa ete totokana omona jamais baministre bakosenga ti ya boloko badg oyo badg baza na ta prison na makala bazali vous n'avez jamais vu ça mais déjà ça a déjà commencé pourquoi ne pas croire que ça va continuer ça va finir biso tolobi boye na komba yi de président na gende état de droit toza ko vivre état de droit et si ebandi et pour continuer tisuka chacun à son tour ozwaki mbongo ya pays oyo ya mboka oyo mabe nyonso osala ko boma bato na kati ya mboka oyo eh ben zela tourna yo justice ekokanga yo moi je vous assure que ça va venir. Les criminels de guerre, les criminels économiques, ils se vont attraper. Mwana mboka mwa mke tokomo mapinza na mwa ya suka talo ya biloko ti mvula nini kokita pamba te tosi okotaki na banungu awa mokolo ya lendi mokolo ya liboso biloko ekokita soki okoma na 2500 na yebi te communication eza mabe to bato nde bakosala bakoyoka mabe
bino pe boza pembeni boyoka makambo ngo yebisa biso biloko ko ya solo to ko ya solo te pamba te to suto yebete bayo bakenda ko somba ba biloko libanda basoma kango na talo muke bayaka po eza mbongo na bango kasi boni pona nini te leta ye moko ko bimisa misolo ya ye moko aponi bato o ba ko sala musala yo kende ko somba biloko na talo muke po ko lesa bayo bazana misolo mingi te na yebite bo ko sala pe boni ele bosona le bete gouvernement na biso bakanzi bolandaki na poste otole ka ministre ya économie mais on va pas fort pour baser ko sala ko ba billet d'avion ekita biloko biodi na ba suggéré talon nango ekita d'abord exemple la liboso yo ke était ministre était l'état a ti lobo ko na kata dossier wana on n'avait jamais entendu ça na kale banoza la chasse gars moyen kuta ko simbe zalite ezalaka ba libanais ezalaka batu abikolo songolo pakala moyen kutu kongo ndeko nanga mwasi na kati ya mboka we boyebi ke touti na tango ba libanais basé ko beta ba congolais kunyoka ba congolais et makambona et c'est diminué sensiblement ringo le mette musala et bandi quelque part le ministère de l'économie tango te ko tinda délégation na Namibie pe otala ba somba de na talo bon ben musala za ko sala na osengete ba congolais ba donc comme on dit en français prendre le mal en patience et pour me la souffler kasi ndeko bozwa pe susu likanisa kozwa biso moko ba table lenge ba congolais oboyebi ke pamba te batamaye pe bazali ezalaki nde gestion ya bokambi ya mboka ezalaki nde mabe kasi tango déjà bomoni bino kutu bomeli na biso bomeli na population boyebi ndenge nini population boyebi biso tokoki ko expliquer ata président de la république te pamba te to marcha na ye to yebi ye pa yebi biso bien pona nini te kozwa bilenge wa mayele wana komeka kopesa bango misolo ba congolais toza na posa ba jeune millionnaire pe ba uta na Congo to lingi susu ba indien te pamba te india ko yaka na la gomme lobi ko teka ba ko faciliter na ba généraux ya ko benga colonel ba tikié afuta reloko te azo benga kaka na téléphone mais oya biso moko ka ko teka muke ba okanga pamba ko benga na pamba pono nite ko pona ba o bazana makasi wana ko tinda bango ko ya ko somba biloko kuna na talo mukie ba ko tekela biso na zana bosenga bo pona ba bilenge wana po ko pesa bango misolo lolenge nini bango pe ba ko lesa bana mboka pamba te mbongo ba ko pesa ya okende ko ngo na Zambie akokende kotonga ngo na Rwanda te akotonga yaye bebloko awa ata okenda mboka na bango ekozala na Congo ekosala biso mwa fier mapeka komata soki Congo ebongi na ebite pona bino pe soki olobi ekozala mwa malamu pamba te yo za penda mwa na mwa mpifo likambo ko sala ba minero biso oya biso ba Congolais mu kabana ka za chetre kasi akobala ngo te nete tikri tango moni tango na lobi premier ko débouloner toza ko débouloner moni gouvernement sali presque mbula mibale na FCC cash na gouvernement Kabila azalaki ko azali présenteur ya monene pour que makambo échange te c'est à peine qu'on vient de mettre en place gouvernement ya yaba oya biso ya oya union sacrée ils ont conjoint là pose le budget budget oya koya on va intégrer tout ça je pense que ça va vraiment aller bon oya bien de gestion en mboka tango mboka eska tozoli yango ezaki pasi mingi ngana olobete pozala tosi sa développement pozala budget askana banzi tango boye président Jean-Marc Kabunda lobete esengela ki ba diminuer train de vie dans l'état de l'institution mais économie ko sala mwana donc no bongo ni ko de l'économie ok ne wa zali kanisi vraiment madame alors économie donc bon on sur l'économie zona ba affecter ngo malamu pour le bien de la population il n'y a pas de problème biso de peut tout encourager gouvernement ça me connaît passer mon salam malamu batala dans quelle mesure na banzi bokaki makambo FPI eza ko sala pour recouvrer mon état pourquoi c'est pour que cet argent la serve comme il se doit à des vrais Congolais qui doivent investir dans les Congolais. Je pense que ça va aller vraiment na mo pe bokolo ba pe makambo etali douane te douane bandi ko bele yel banda ba kolela penza wana mwa mutuka na ye
ezosala mwa mpasi ya koya mpenza douane eleki makasi douane eleki na talo oyo asombeli mutuka moye biloko mpe eyaka ndenge bandaki koyakala eza te douane eza makasi kolela nyonso wana population aza kolela wana toza koyoka gouvernement aza koyoka changement mpe tolobaki bapresenter ozalaki na kala wana na ntango olaki na kala wana eza kosila changement nalobaki dabord ete baresultat ezali na kati ya mosala oyo président biso asasali deja soko tuni lelo kala mingi te passeport ezaka $200 lelo toza na komi nalobaki mpona bandeko bazalaki akokanga bapamba sans jugement basi babima bandeko elingo lobe ete mosala eza kosima sur le plan social na banzi soko tuni lelo molakisa kombe kozwa mongo combien par rapport na esika outi changement eza komi sikoyo awa tokomi biso moko na kati ya pouvoir na direction bapesanteur ya régime ya kala eza kosila bomona ete makambo mpe ekobongama changement donc changement radical ekobongama ndeko komona mpe bakombata na se ya nzete to liboso ya permanence ekomi mpe kolimbisa bato mokolo nini mpe bakolongwa mpe wana tokomona bakopepa oyo mwa 2000 biso tokomona bango bokenisi ni eloko nini ekosala ete bazala kaka wana non d'abord so tandi lokola bazali wana toloba te ke bango nyonso ndenge nombre ndenge bazali wana ndenge bazalaka ane passé te okuta ndambo déjà baokende ndambo kotakata misala omoni biso UDPS 37 ans de lutte na barégime ya kala wana ndenge bandolongola bafiniongo kati ya misala nga moko nazali awa toza na expérience mingi na barégime ya kala babadika koza moto ya UDPS boye donc tozaki bavictime ya discrimination liée na appartenance na biso na kati ya parti oyo chômage toyebi ete bachômeur bazali ebele na kati ya UDPS mais na otekebisa ete bapesanteur oyo régime ya kala eza kosila misala ekoya déjà toza kotinda bango ndambu na kati ya misala bao mpe oyo bayebi formation oyo bayebi donc métier te toza kotitinda bango na kati ya ekole na kati ya NPPR bakoyekola misala malembe na arrêté na banzi d'ici mbula moko na ndambu na sendo te komona ndenge za nation mwana mboka matondo komoko mapenza na suka nayebi te soko kiko bakisa nini mpona masolo na biso ya lelo na lobi oyo nyonso bato kotunaka ngai naye kotika ngo epai ya bakolo nango boyoki bino moko lolenge nini ya lobi kasi soki ozwi eloko oyo komisela mpe moninga pamba te eza kolela ya bato ebele oyo bakomelanga na WhatsApp nga mpe na mabaka nazalaka be mopanzisa yango na kosala nini nga mpe funa luka bango mpo bango mpe bayebisa nga eloko nini bango bakobanza mpona kosalela mboka to mpona kosalela parti kasi nayebi te soki okobakisa nini pamba te tolingi tokabola mpona mokolo lelo liloba nanga soki ndenge loba ete na koloba na bandeko na biso yango bacombatant UDPS bana bango toyika mpiko lokola papa na biso alobaki tenir bon to tenir bon solo toza na pouvoir toyebi ete pouvoir po toza nango eza pouvoir 100% UDPS liboso tosangana na bato FCC tokawanaki mokonzi ya mboka alobaki makambo wana esili tokumi na bandeko mosusu bauti bipai na bipai ensemble MLC consort toza kosala mosala tobosana te ete esengeli to vise 2023 tozala à mesure kozala na majorité ya biso moko sur les 500 députés au bas de l'Assemblée nationale, tout aux à plus de la moitié. Pour le de société, il y a biso papa qui a biso to mettre en valeur biso moko, bana UDPS pas comme UDPS. To y kambiko changement solo oyo biso to lukaki ya solo to ebiete to za ko luka to koma niveau na mekoya malamu tant que la majorité na l'Assemblée nationale. On a bandé qu'on a vu ça, comme les banques, base à la bazar, banda, base à la bazar, na kati ya mboka na biso, baebete. Ide pesa na pouvoir, anda ma pouvoir oyo tozana ngo sangani na baninga, baebete. Objectif ya état de droit. Ya solo toza kwa tendre yango malembe. Baebete, il y a ce qu'on appelle na enopoto des douleurs d'enfantement. Tant que moi, naza kobota, mais à chaque fois, ma mère s'est au capace. Le tantôt déboulonné par le régime à Kalo, ça a 50 ans.
douleur on a d'enfanter mes amis. Va faire confiance, va faire confiance. Nous mon mboka on a mboka fait Antoine Tshisekedi. Va faire confiance à Bakambi à partir de PES, ba oyo kondo Tshisekedi mulumbatika. Ngana pesi bango promesse to komisa bango esika papa Tshisekedi alobaki c'est le toko. Auto bengi changement radical, le peuple d'abord, il y a solo ngai nazo sabango boye 30 ans ya lutte na nango eko kende pambate na kata 40 ans de PES. Le changement radical bana mboka bokotika komona mona kata mboka oyo sous l'impulsion et à partir de PES ba douleur d'enfantement aux alliés supportant le changement radical est en train de venir. Merci beaucoup. Matondo mingi mwana mboka tokomi na suka ya masolo na biso na tondi bino botondi moi message muke bandeko bakomelenga na ebisa mama Denise Nyakero ete abanga Olive Lembete azana ye babenga aza soki nyoka basi bakati soka ninga kufa nenga salaka abanga ete bona ebite pona nini. Mama Denise Nyakero balobi bazana sima na yo bazo soutenir baction na yo koba le susu sala susu ya makasi yo ozo soutenir Antoine Tshilombo Tshisekedi yo nde bazo talela yo na papa Antoine Tshilombo Tshisekedi na bandi message komeliye ekokomela ye na tondi bino botondi na bino nyonso na biyumbu yoza sima kamera ya Tindika Bosolo na Rifan Kisombo et Papi Keli bango nde bazalisi ya chaîne ya Tindika Bosolo esala ka ite komela bino pa yo bozwami Mike Lozala de poto kota la penza mbala sima. Après 25 ans d'expérience, oui, de 1995 jusqu'à ce jour, Elton Store, l'unique shop congolais de Londres, la Grande-Bretagne, il est la fierté à la communauté nabiso, et surtout, il y a un homme d'affaires congolais sérieux dans la diaspora. Oh yes. C'est créé Elton Store et Zali Kakamoko, le sérieux, accueil, na service qui toko na ba client na ye. Avec ma produit où il y a première classe, il y a qualité supérieure. Oh, il y a ma bombe à Eden Store. Oh yes, mon crime bimbe yeba. Ma maman à Londres va confirmer. Eden Store, c'est le berceau des produits cosmétiques. Il y a solo produits originaux. Et yes, les alipes perso et produits alimentaires, naturels et organiques. Au travers de nos produits cosmétiques, Eden Store détient le secret. Secret ya solo, où ya poso ya maman moi c'est qui toko. Poso ya moi so penza basali kolula, poso ya moi so mobala kotala ya lembate. Poso so kotamboli masanga sima. Eh oui, yango ne ba produit zo tekama na kati Eden Store. Na ba produit alimentaire, où ya Eden Store, yango de secret ya cuisine ya maman congolaise. Eh oui, nyonso ko so pensa mobali na yo ezali. Pondu, matembele, ngai, ndole, fumbwa, ndunda, bilembwe, oyo nyonso penza, oyo kobonga pona cuisine na ezali. Oh yes. Olingi mobali na yo asepela na yo libela na libela. Olingi mobali na yo atala kayo lokola mwasi azali kolula sika. Oh yes. Olingi mobali na si sabiloko nyonso tela kaye na mesa. Secret zali kaka moko. Eden Store.